Congo France biso na bango bango na biso biso na bango ekara molai france.com site ya solo masolo ya danger masolo ya kitoko congofrance.com Nani meli sukali oyo mitiaki awa? Hein? So omoni eloko eza te, elakisi ke baoyo bazalaki awa bameli te. Nalobi ya. Tozala lokola bato. Hein? Yo omelaki ti te. Soko mwa eloko ya moke boye naluka nabalula mai. Hein? Bozwa yango soko bosaleli sukali nyonso. Soko lipo nali yango ya kokauka. Oh. Tika na makelele ko tika. Kimia ekoki kozala te matembele yango lelo nazosala awa. Bazolamba kolia. Soki olie mwa lipa wana ekalme estomac esani. Soko mai elobo nalobi sukali ezalaki awa nani abaluli yango? Eloko nazotuna nde yango wana. Mpo yo si kote owutaka bombongo na matembe oliaka deja. Soko eloko ya moke bonga alingi nasala nalia bino bozwi sukali bosaleli. Otala tala tozala mikolo eh nzala pe nde eza wana ekipaka te. Yo pe oza na modèle ya nzala na yo nga pe naza na modèle ya nzala na nga. Omoni makambo ozoloba moto akoki koloba bongo eza héritier yo te moto okoki kodeklare likolo lipo osimbwa maloba obandi koganga obandi koganga yoka soni papa tika pardon nalamba olia oyoki e Osomba mafuta matembele oyo ozolubolia osomba mafuta matembele oyo biloko mosusu oya kokuta na mesa na ta difo obimisi te yo olingi oniole ngai Ah, tika. pusu wana bino bato bubuka yango pusu buyiba mapine elija ayiba mapine pusu yo oyeba complicité ayiba mapine te nazoloba na yo elija elija mama nakomona yango lokola fonctionnaire te ngai nazalaka na pusu nazokotela mbongo awa yo moto oyiba mapine yana ya pusu wana te baje eza nini yango mwana nakokoma olingi otelema okoki koexplike na malembe te Ah papa, za mokolo te. C'est bon. Na se, tya na se mère. Ah, bokanga kanga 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 kolanda mama père te, hein mama. Uteki? Hein? Uteki? Ya yo. Biloko yango ya yo oyo nateki. Omoni nde bokomisaka lokola zoba na bino. Tika biloko wana nga nafanda. Réponse opesa tata yo yango wana. Ebiki. Lelo etamboli eh. Etikali kaka 5. 5 wana sikoyo na père tika biloko wana quoi. Oteka bukukweya, bukukweya. Bukukweya, bukontinue bukukweya. Pesa ata moko. Nakokwea te, zwa moko yango eh. Olia na. Bongo ilo nini opesi nga? Mama, nayebisi yo mère, oyebi ke cope ezalaka bien. Nakutani na Valentin Matondo papa na kimia. Oh, à Paris. Tika boye. Ah, maman. Ah, père. Allô? Ah, boni yaya? Mama, mama, mama. Mwana na nga moko na bota. Yaya, nayebisa yo. Boni, boni kuna ko? Boza bien? Ah, yaya, olakaka ngai ti lelo mpe tokokanisa tata ya yo te. Hein? Naza malamu pusu kutu ebukana nani heritier ayiba mapini ya pusu nyonso. Nga na sipri lelo mpo na biso nyonso tozali na kati ya ndako kobanda na tante na bino Ziziere na bino moko mpe bana. Nakangaki motima kansi nakoki te. Pourquoi ça veut dire mikolo eleki misato yaye na bino Jolie m'appelait moi téléphone. Il me Appelez-moi, disait TG, appelez-moi. M'appelez-moi ke mabe. nabengi ngai J'ai appelé moi. Otie kaka bongo. Bon, j'ai appelé moi. Non, pas de quoi. J'ai appelé moi. Ayibisi nga alubi papa ye aza mwana liboso ndenge tufongola motema ye akende jamais akoki biso mpe tofanda kaka tozala kaka boye na souffrance pourquoi alubi mwana mama leki na bino Sandrine Ole mobali eh, mwasi ya finite papa français eh, nani na kati ya Paris kuna alobi ye azobengisa bandeko na ye me amitali ye moko joli banda ke ye abengisi motu moko te nga natuni ah bongo ye mwa ya, ya mama leki na bino Sandrine Ole mwasi ya finite soki oye abengisi kuna ya yo eza nini nde alobi te papa nga mpe nasepeli esi asololi na mobali na ye ke na kati libota na biso. Leki na ye mpe moko efo asala nini? Akende poto. Monsieur Jolie azwi idée wana yaya nga namona na ngango mabe te. Selon ngai sikoyo na préféré mpo ye so ake poto akesala. Mpo ezalaka elambo na emission nasombi yango soki 100 euro 200 euro fo mona moto aza na souci ya classe na ye atanga yebi avenir ne ya lobi eza chesco yaya soki bosololi na jolie eh moto oyo nga namoni etake tata mwasi na bango na famille moto akoki poto eza chesco muna te ya ba raisonner raisonner muna okesa eloko te na poto okesala eloko te yaya eh. Gisèle yo oza leki na ngai deba wana bon olobi tanke ye aza mwana eza nango normal mais ye moko zoli ayibi motu nini akube akubengisa mais père omoni ya joli ntango ayebi moto abengisa yebi abengisaka nga papa oyi mpo ani nga nde naza boye no nakoma poto te mais nayebi baveni nyonso ya poto nga kotuna nga veni ya poto aveni l'oranger naza mokanda te nakokima na nga mpe ah. Eh, nga kozala mokanda te pa otiki nga na poto nayebi balosoda bakangi ngai nayebi aveni l'oranger aveni brit na poto asi nayebi aveni brit na poto nayebi aveni na mpo nini naza bato bapretre ebele na poto nga kotuna nga elamba boye ebimi na temps boye nayebi omo ya grippe mo ebimi elamba boye ebimi nga aza babos ebele na poto nakomi poto te me bazobenga nga bango moko babos jojo didi dipumba na kati ya france bavandi wana site ya makasi congo france babukson bukasa mobala pembe poso na poso nzoto na nzoto siko bozwa moto moko alemba vie esa lembi vie ebongi kaka asala bakerli nde asala ya suki azala na kini omoni jour wana to namoni vie nakoti na chambre natali vie alali natali gateau vie gateau bidef alali Gateau Bivens. Gateau Bivens alali. Natali azalaki se Ye nde Gateau Bivens. Ye ye siko moto bobo tie na poto vie bobomi poto poto ebebi poto ekoti bes na mpoka. Ah. Delia lisangu salade kaye na kin. Omoni oyo aloba tout ça ce sont des distractions. Hein eza distraction. Omoni bato ya uti otanga na poto wana. Oyo ye alobi bakomona bango wana bato wana mpo batiaki sérieux na vie na bango nde bakomi na poto ye akomobela bango prete pourquoi pas ye mpe akotia sérieux na vie lobi lobi amati na poto wana kino bato mosusu mpe bakomolia na nsima to bakomi na nsima na ye oyo azoloba na eya na importance moko te ngai naa na avenir na na bagage na motu na ngai botika ngai nakende nasilisa ba étude na ngai epuis tokomona nini oya liboso na avenir bokopesa ngai ngai naza tata ti luza kusama isama ivu bavarde na yibi nyonso luza kusala mais ya motuya lisusu eza alobi toza kolongola commune oyo aza kosombela biso lopango kote mosusu wana nde ntango nayoki nabuki mabolongo natomboli maboko pamba namoni nzambe akiti ayoki kolelela na ngai mwana akende asumbi lopango lisusu akomisa papa lopango ava boye pwani akomisa papa lopango ava boye pwani akomisa papa lopango ngako papa lopango kasi ngako papa lopango ava yo tata lopango kasi ye molobi yango yo muna yo komisaka na nga ngai no nakufi te yo tata lopango ozomona kanga monoko na yo muna kanga monoko muna yo monaka yo moto akende na poto oyo oyo nalobi boye oyo nga nalobi boye chesco yoka ezala moto moko te nayoka abeta lisolo ke yaya na bino aza komema na poto yaya na bino aza kosomba eza mama obanga eza mama kopanza sango eza mama moko eh, tika tozoswa makambo eza na série tika ba aventure ya pamba pamba ba guerrier combattant bayoka nga mo lelo mo ba buzoba na bino bosala boganga soki bayokana zala bosanga na baninga no ba sapeur nde bosala ba bêtise wana zala mokolo esika mikolo bazali okele ona oloba ye mama mozoloba c'est ta tante hein, attention naboyi te tante fanda fanda nanu fanda nanu moto atemi awa aza te ateka mama na bango akoma komaltraite ngai ngai nazokudia na pasi likolo ya mama na bango soki mwa eza eloko ezali tinda na nkombo na ngai na nkombo irite te na nkombo ya udala lisusu te nani odala solo nani naye moke odala ma oteki nga kuna eloko nini na malonga na koloba luba malingi na ye lisusu te ngai zwa azobenga yo solola na ye kaka te nakosolola te héritier alors nani ma héritier solola ne ngai te nateka nateka ba jus te nakeso na telefone na nini omoni yo eh, yo soki olandi maloba ya tata eh. na yo soki olandi maloba tata na yo eza pasi yoki héritier akoteke pusu pusu eloko bapine ipanzana banini bapine ekoma ya kala eza nini yango te mama te. Malamu héritier kuta akoma kotambwisa ne saint grâce awa. Hein, soki atambwisi te tukudia te. Nga mpe so nateki matembele te tukudia te. Osala bon po atesala nini? Yebisa ye Raissa mpe babenga ye na classe. Nyonso na kombo na ngai. Yebisa ye makambo nyonso. Mama leki no Raissa awa mpe na classe babengana avandi ne na kati ya ndako ya mama. Pasi na pasi. Ese telefone babengi yo. Eh pardon. Oh. Allo. Ukende pa mami tu wana te. Raissa. Azali awa. Raissa. Raissa. Yaka. Yo za mutu nga na to vivre kana malonga. Sonene. Allô? Hey, bien. Hey, ya ya, obwakisa mama leki. Eh, obenga su te. ti. Ya solo hein. Yebisa te na tomate ya poto kuna. Biso mpe toza na biso bien. Yo mpe kuna bien hein? Ah, kaka biso bapiaka yo moko oyebi nde tovivaka na Kinshasa. Nga nakoma kolesa bino, fo kolobaka verite. Nazwa bino. Ah, c'est bon, nasepeli vraiment. Otinda? Combien? Tuna muta, tuna muta. Eh, carte na ngai eza bien. Eh, atinda na kombo na ngai. Na kombo nani? Ah. C'est bon, tozelaka code. Combien? Tuna muta. Pesa nga nasolola na Eh, ye. merci Pesa vraiment, nga, merci. mbongo te. Eh, zwa papa. Pesa nga ye, pesa nga ye. C'est bon, c'est bon. Pesa. Akati? Akati. Bozala boye ndeni. Omoni confiance ozopesa yo. Ni lelo mbongo nga nateki kolia matembelo eza na pasi Na problème nini? eza na pasi ya kokota na moto mpe eza na riske omoni nga nde nakokotisa baji nazwi baji na nga nake 15 heures nake teka naleki mbamo mpa vie na nga ale kalambai motema na na kalambai nakolia kuna nakolala kuna ngai naoyaka te Héritier. comprendre natie kuna nalali kuna bino baindigent. Me napesa ekomi ya kolembola ye me bapeti badame ekomi ya kolembola ye fibo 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 e naya ekomi ya kolembola yoka biso toyaka boye fibo fibo ekomi ya kolembola ye fibo fibo orange ekomi ya kolembola eloko ya malili fibo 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 ekomi ya kolembola eyoka biso e fibo naya naya op ekomi ya kolembola. Moi, je te comprends pas. Ti lelo ozo comprendre kaka vie te. Et puis ozo comprendre pe réalité ya poto te. Depuis oya awa na poto. Aucun jour, même mokolo moko te otindela ba parents na yo ne fût-ce que 100 dollars, 250 dollars. Oyebisaka bango nini? Nga nakotindela ba parents na yo mbongo te. Oui, bien sûr bayebi ke obala na poto mais tokutana na bango te, tosolaka sur téléphone. Toyebani na bango par téléphone. En fait, loko ozo comprendre te. Bon, dis-moi, j'espère que otikali déjà kolamba na ndako. Non, nalambi te chérie. Mais pourquoi? Misala ezali tellement ebele nasali nasali lessive nasali vaisselle. Quel misala? Et puis fallait naya na boutique chérie oyebisa nga 10 heures nazala tia na Mais boutique. nayebisaki yo lamuka un peu 5 heures parce que poto faut kolamuka très tôt. Mais chérie, hier j'ai dormi tard. Nalamuka sous avant ta yo. Donne-moi les sacs. En tout cas, s'il te plaît, meka un peu kokende. Atikaki biloko na ndako. Ndako eza un peu désordre, hein. Loko olambaki te, alors kende na ndako po okende kolamba parce que nga nazokipe awa. Mais je suis quand même ton mari après tout. Faut yeba bloc wana chérie. Bien sûr, eza eza normal toza na toza na Europe et puis toza na poto. Na poto likambo ya mwasi na mobali te ke mwasi kaka nde. Non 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 non. Awa oza na facilité ya kolamba, ya kosala ndako, ya kose servir ngai mpe nalia yo polia. D'accord? C'est bon chérie. Je vais non 10 euros vaki na. Non non non, là je pas l'argent, s'il te plaît. Ya malili. Malili makasi mère. Ezala glace eh papa. Orange. Eh pesa orange. Orange. Ekomi yango lembola e fibo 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 fibo. Mère excusez, excusez. Nabakisa lisusu moko. Non merci. Excusez, tala s'il te plaît. S'il te plaît vraiment, pardon. Nalekisi mbongo to. Te olekisi mbongo te. Ah, OK. Omoni ngai eh, nakokaka boye te na moto ya monene epuis naotokaka pampamba epuis nakokaka makambo te. Sikoyo soki otokaka pampamba oza monene yanga nini na kati? Ah mère, excusez vraiment. Yoka ngai sikoyo naloba. Oyi nde namoni yo komona ngai héritier. Héritier donc nayebani kote oyo nyonso ekomi ya kolembola fibo ngai. Omona moi eh? Merci mère. Ah. Yoka ti sikoyo nde naza boye nde namoni yo bote na yo nakoki te. Bote na Donc ebomi nga mabe. Eh, Omona merci. omona nde na Merci beaucoup, mais c'est yoka te gentil. nakotika bord oyo mais vie na nga eza. Yoka sikoyo Bandeko. te pardon vraiment. Naleli yo fort. Eh, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Sika na nga musika na nga papa. Mais tala Tala yoka- nalamukaki na prier Nzambe na nga Nzambe. excuse Nzambe. bato baza Okota lisanga na bato boye bato ndeni. baza ebele okomona nga boye te oyo naosa eza cope ne place naluka alar mais so nalingi ondima te eza nga mpo na ebele na bato ya minene ebele na mboko nde ozomona nga boye komona nga boye te oyo eza mosala babi travailler prenez de la peine c'est le front qui manque le moins mais nga na yo dio ya nyama nayebi so vérité nga na kobala omoni mariage na nga na yo eleka na bachaine ya kini te fo eleka ma na internet na youtube Ah na ba- bon? na basite lokola bacongo Ah, france Eh, Nzambe na ngai, nayebi so vérité. Mungu baba, Mais, eh. oke oke wenze tianga nambe comprend otinga numéro comprend tobenga comprend Yaka be numéro na nga. Ah, pesa Ya téléphone. ya téléphone Eh. Bon, toutefois eza nango mabe te eh. Nazwi na nga motu kosunga nga na bacrédit bon. 09 09 90 90 51 51 20 20 83 83. 09 90 51 20 83 yango wana comme ça naozela otindela ata mwa 505 kombo na Christiane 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 ngai Ah. héritier komi ya kolembola bon naozela 500 unité te hein. mais oyebi nde naza boye na moto ya monene atokaka pampamba siko nga sani siko nde nasoli ne moto esili ah bon basela no mwa eloko moko wana esalanga mais yo nakoki ata 3 Ekomi zwaka ne moko ya- po bapeti nasala nazozela crédit otindela 500 ok ozwa 500 Eh, ya kolembola fibo fibo fibo. Nayebisa ko nini Eh? osekisa nga siko wani osala kuna obebisa ordinateur na nga c'est quoi ça hein J'ai pas fait exprès, je joue au jeu. ojoue jeu na kati ya ordinateur na nga joue na oyo papa na yo ojoue na oyo yanga pwani J'avais caché à la chambre. Il a pas moyen que je prends. yanga nde ya fulu na yo natie wana nde na itali yango na itali nde yo aotalanga ata miso ya mike lokola ya papa Ah, c'est ça tout ça. Maman, papa va rentrer quel jour bientôt hein Ça fait longtemps qu'il est parti. Il ne vient plus. oh bébé t'en fais pas hein? kala te papa na bino azoya Il m'a- Il m'a même pas appelé. eza bosolola bino mibale mponga aza chote la allo allo bébé solo na mwana allo Allô, papa. Je vais bien et toi Tu me manques beaucoup. J'ai envie que tu rentres beaucoup. Avant plutôt. Je vais t'attendre. La semaine prochaine, je vais t'attendre. Je te passe, maman. papa e naza baexplication ebele mpona mwana te yo mosala ozonga bacaprice oyo ngai pardon ça va bisou chéri Dis-lui qu'il m'apporte la machine, l'ordinateur. ozoyoka nde mwana aloba abimemeli ordinateur na ye ngai awa ya ngai ayokangeli kuna ya ngai nde azonyokola awa yele mwa ordinateur nde esali bien ok merci papa merci abi oyela ça va, Ça va. Hmm? ok. nayebisaka nga nde naza boye ndao nakundolaka bato na niveau zero epuis ere nakundolaka wana donc moto yango osolola ere omona obi mbinga na ndenge ajete yo moko omona beteko lisolo j'espère héritier josé Ok, à chanter. Merci chérie, ça va Ça va. José, hein? Jocelyne. Jocelyne. Jocelyne ba beauté, Jocelyne taille. Faut Eh, Non. nalingaka bongo te nalingaka bongo te kumisanga mongo okumisaka mana Ekomi ya kolembola. Fibo, fibo. obomanga mabe osala nini na vie yo non esh asala baaffaire asalaka baaffaire mpe nango asala baaffaire te baaffaire Asala ba faire ebele ngai. Kopa ya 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 J, kopa opi. asalaka baaffaire Mais faut na pa non non asalaka baaffaire Christian mais moto aoloba mamu na ye tika se défoule Non, le problème eza kaka asala ba baaffaire. copine pardon na kati yo te ba au pire ba J Ba J, ba opi, nasalaka na ngai. Et puis à part ça nasalaka cope na bato ebele ozwi motu lokola Valentin Kantu Matondo papa na kimia aka na Paris nasalaka ne bacope ozwi boss Didi Dimpumba hein, ya Congo France olali makasi na nini Eh, zela non pardon nalali na nini bebe yaka na Eh, ame Christian baji yo vraiment oboya no alain yo mandebo oboya adisha moto maître ntina joueur akabushcor oyo magina lonzoka aye vraiment bona bambongo na ya bala yo e christian nini yango ezwaka yo Eh, te na préféré te pardon ambala vi na nga omoni adriche omoni adriche moto maître aane mobali azali mobali na nga me esimbi ye te omoni dalin kasula azali mobali na nga me esimbi te omoni epa na ye nakangi suite fin En fait, ya jolie vraiment tu sais bien que ngai na considérako comme grande sœur na nga et puis comme sœur na ngai vraiment nayebi te mwa deux jours tomonana te en fait nayebi te makambo nini ya mama kelemba banda natinda mbongo opesinga compte rendu te c'est ça esali mwa temps ebele tozomonana te c'est ça que esali ke nameka mpe kodéplace oyebika na mati na métro na ye ntina oya je suis un peu vraiment hein, tourmenté vraiment grande sœur. Eh, Niki, tu sais quoi nao comprendre yo tellement bametro bino omesana bino nango te nayebi ke bametro omesana nango te bavertige batension na yo wana bien sûr mais eh, mpona mambo ya makelemba wana ezokende bien oyo obima lelo j'espère que 7e 7e yo olobaki olia dernier motu c'est ça parce que zala na posa mbongo yaya bon wana quitte à toi quitte à toi maintenant ya koyebisanga ke soki ochange programme nalongoli yo na moto asuka na tie yo ata 8e ata 9e bon c'est pas grave En tout cas, vraiment, il y a joli, c'est bon. Le problème, c'est que euh, j'ai des problèmes. Naza, vraiment, on n'a pas de problème. S'il te plaît, laisse-moi te dire que euh, quelque part, n'a pas si raison, Yaya. Tu vois, hein? Oui, puis, vie à poto, ils pas. Le problème, c'est que ntango banda koconseille nga niki niki kolinga garçon wana te yaya nazalaki toujours kokondane yo non laisse moi parce que eza bolingo na ngai je lame nalingaka mobali wana e yaya tuna nga lelo eza nini na dieu fort bon, en fait je comprends pas ce qui azo comprendre te nazoyeba te azo comprendre te parce que poto eza, eza, eza kini te yaya tu sais bien poto eza kini te oui. euh, dieu fort akomi kosala makambo oyo ezosurpasse nga Excusez-moi, pardon, s'il te plaît, pardon, ceux qui osent mon appétit traîne à ta voix parce que je suis un peu. Non. Oh mama mama ngai nazolamba te olinga boye ngai nazolamba biloko te mama nayo olamba biloko na derangeako te lutu nalamba mosuni mama mipanzi mokolo matembele owelelaka ata lutu ata boye te. Mama, lolamba matembe naka koyede te. Sikoyo leo tuna nga mama mipanzi. Tika nga nalamba mama likambo nini na nga boye. Babu mama. Ozobima baketi olati. Nazobima na nga te mama, nazobima te naobendaka stima te na pokwa. Tika nalamba, nalamba sikoyo nakabola te mama eza nini? Mais mokolo matembele welelaka mpe boye. Matembe na welela te, ma biloko na yo olinga nga biloko na nga ya matembe. Yo nzambe asali tolombi mipanzi. Natie moko ya moke na bino omeka te. Nasimbi ata eloko te luka na kati ya Bonjour, bonjour. Bonjour, bonjour. Maman, papa est là? Hein? Maman. Obi? Maman. Je demande, papa est là? Yaya komi ba français. Wapi biloko asengi la Glacière eza wapi? Glacière otekelaki jus. Glacière. Okende kotekela jus. Boso olobi jus ndeti aza boye natekaka nini? Oteka jus chérie. Ah. Tantine oza na ye? Yoka sikoyo na pia réponse. Chauffeur azocede moto aokumba moto aocede bongo ngai so na cede glacière mabe nini? Ocede soki ocede lobi tokolia nini yango yaya? Mama tala ba makambo. Bandela nanu obengi Okoki te. Oh. C'est mon copain. Hein? Mais mwasi na ngai bolingi aloba français oh. Yaya excuse obosani. Nayebi ye très bien. Nzambe baja aza wapi? Baja eh. Nzambe na ngai. Nana masolo na bango. Félicitations. Rais nani azali? Okundoli eh. Keba. C'est mec. Chérie, passe devant. Passe devant. Tout droit, tout droit. Ok. Yo. Moko mosusu na okoti motu na kati ya boro. Eh. Nayebi so vérité. Nakota olingi kaka ba glacière wana jus. Eh, petit bomona nga na Aza boga client nga nayebani na bato ya minene na bapoto Omar Dongo Gelor na kati Tika na yo lelo te yaya tika na yo. Olambani, Yaya. olambani. Mipanzi. Yebela petit de bord. Sia soki natieli yo aya ezomona sisi wana komeka debose. Ngai naka moto ya monene epuis nakoka makambo te natokaka pampamba depuis nakutana mwa mwasi oyo Christiane papa kotoka na ngai dimna yamoni papa namoni mwa nakanga basentiment na ngai eza te yo naya kopresente bino belle créature oyo ngai héritier nazwi proposante na ngai oyo ngai nakobala ye yo Christiane mwasi ya pembe papa ça c'est mon père papa Baja ma mère Odala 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 ma mère apika oyebi babiloko wana ya kala yo sakana nango non c'est ma mère Vraiment nasepeli mama na forçaki ye parce que bino oza na bokilo oyo esalaka lelo boso toza ensemble na mobali na nga bolingi ngai osala nga mpe bien. Ngai nafandaka na nga na awa mpe kaka naza na famille ya bien donc naza na famille oyo eyebani mingi baza na poto voilà donc comme Bibiche Bibiche Katende motema Claude Katende wana mama leki na nga aza na France j'espère bozomona ngai nde nazali Dalek Asula ye mpe aza na France nayeba na bato ebele oyo aza mobali avenir na komona ye ji na ye wana donc nayebi te mama nayebi te papa faut lobaka aza bien mobali faut expliquaka avenir bango bien ke non Congo France eh, kolo nango Epa José Josué Josué Didi ok Punga ok ok donc nayeba na bato ebele makasi nayeba na bato ebele yango wana na préféré na ya okota na famille so bokoki kopermettre ngai naya nakoma belle fille na bino voilà donc c'est ça un peu donc naza bien bon banda kozwa biloko baarrivage donc ben, donc c'est ça parce que nasepeli na mwana bino makasi donc c'est un peu ça voilà Maman. Maman. Ah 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 ah. Maman yo olukela nga ngambo. Hein? Na kati ya famille yo tala nanu ndenge ozotanga. Yo bobongo na bino na vie mama. Oyo po bomisela nga héritier. Héritier azotambusa 5 glace moi mobimbi ezosilele na nzoto. Tala ndenge yo ozali. Héritier aza na ndeko te oyo aya kosalela yango secours. Lelo soki la police ekoti na kati ya lupango. Hein? Naliaka matembele, nalalaka na matembele, nalamukaka na matembele. Mama pardon. Pardon mama nakoki yo te. Nabangi nakanisi mbala mosusu mopaya batindeli ngai awuti soki France aye mbala mosusu opesa ngai ata message ya mwana. Odala pardon. Nabosani Hein? elaki wana te. Nabima na ngai. Non papa Héritier, makambo nini oyo ozolinga oluka awa? Hein? Eh? Mama nini Oyo natekelaka na matembele ya kobundana ebongo ngai na kopesa la polisi. Nini Po ekalme yango? dose. Mwasi héritier. Alobaki libanda mwasi ne te. Mama nakanisaki yango maseki Oh, te. yaya mati niveau yaya nzambe asali yaya eh, azwi mwasi ya bien. Eh, babu. Papa ok. Nake mulungu eleki awa. Ok merci. Yo. Ah papa boni boye kozobetana miso bapeti boye. Ah nini yango kwa? Ah makambo nini yango mopesa nga kanda. Omoni ngai. Omoni ngai. Omoni biloko alinga te. Omoni biloko alinga te. Osala osala mutu mabe awa. Omoni ngai. Omoni ngai. Akatela mabe. Omoni ngai. Ngai. Héritier. Boma mutu na na ndako. Zala l'aise. S'exprimer na yo à l'aise. En tout cas, euh, ya Jolie, euh, je faire, nazo comprendre, je faire te. Je faire jamais akoki kosala eloko sa encore na nga à moins que yo oyebi quand même. Soki lelo aza Dieu faire parce que nga niki na faire voir ye. Nasali ye lelo azala. Dieu faire akomi ko dépenser mbongo na nga sans encore na nga niki et akomi kosala ambiance. Et laisse-moi te dire vrai que bakomi kobwaka ye na ba musiciens. Oh, ce n'est pas possible. Mais je te dis vrai, Yaya. Hein? Je rêve ou quoi Non, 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 non. Ce que je dis eza vrai. Bakomi kobwaka ye na ba musiciens, bakomi kobwaka ye na Fally, na Wera, Jube et Ferre. Banda na ya poto nga moko Niki Ninange babwaka nga nanu te. Oyebi très bien. Moi je souffre. Hein? Ma chérie, calme-toi. Petite sœur na ngai esali nga mpasi esali nga mpasi makasi soki nazonga moke nsima nayebisaka wana début ngabi oye poto oa nouvelle zala kimia mibali ebele bakolanda yo mibali ebele mais mobali oyo akotya yo na ndako eza mobali nini leki na nga omoni ba mibali oyo bayaka na bolingo ebele ebele je t'aime tu sais je vais te marier tu sais tu te fais ceci nayebisaki okeba na bajare ya mibali wana beloge etroublaka mutu sikoyo tosuki wapi yaya nayebisaki yo nga na grande sœur na yo malgré nabotami no libumu moko te oza ba petite sœur na biso totikaki na kin lelo boye korejoindre biso na europe na capable ya koencadre yo ya kooriente yo kolakisa yo esika nini okoki kokota esika nini okoki koleka lokola bolingo eza nango aveugle yango lelo natikaki yo osala choix na yo nga ntango nayaki poto nakutani na bagrand frère na nga lokola ba 3 l magique ye nde aorientaki nga nde naza lelo stable Laisse-moi te dire, j'en ai assez avec lui, j'en ai assez. Je vais pas encore azala pembeni na nga. Ok, d'accord, Euh, d'accord. Je sais pas comment D'accord. je peux dire. Hein, ya tozwa Jolie. solution solution eza na maboko na yo parce que aza nano na mokanda te yo nde oza na mokanda Je suis, je, suis- je suis fatiguée avec lui. Je suis soki fatiguée. oza fatigue leki na nga oa libre ya toa na poto toa na kini te ke baprocédure ebelebele non awa soki olingi te otiki Mais nga nazo gaspiller trop. Hein? Atravaillaka te, aza na mokanda te. ngai mpe mobali na nga aza na mokanda te tu sais ça Mais je sais bien, mais nga nazo envier bino comment ye avivaka. Mais ye azo se comporter mal. toyokana na mobali na nga tosala compte moko jamais ye akoki kosala transfert sans accord na nga soki alingi adepense quelque chose tozalaka wana ensemble topartage baide ezokende mpa na bango obi ezokende mpa na biso mwa oyo tokoki kotinda mama na nga mozinga eveline mwa wana mpe natindeli mama na ye tozotambola bongo eloko nga nalingi nayebisa yo meme bible ezoloba na biso bato mibale so bandimani te jamais bakoki kotambola nzela moko oza libre ya kosala choix mosusu parce que namoni akomi kotungisa molimo na yo la ça va pas ça va pas ça va pas bana kin bana poto bana angola bana partout partout eh, bolanda pièce na bino tokoki topresente bino tokoki tosalela bino titre na yango eza likambo ya bongai bosepela bose retrouve na kati ya pièce na bino ya sika totie bino yango na kati ya youtube bozala jamais desi napesi bambote na ngai ebele na bato nyonso balingaka joli kasimba police belge yeyo en personne eh, ngai na kopesa kaka nimero na nga oyo aza na mposa kopesa joli kasimba conseil oyo aza na mposa ya kobenga joli kasimba oyo aza na mposa mpe mwe pakolos epa artiste na bino esalanga bien oyo mpe alingi ke mbala nsima nabwake mabanga kabambi ya chilwa nimero na ngai eza plus 243 89 67 68 842 089 67 68 842 nimero ya joli kasimba yango wana police belge mbenzolo na bino Ouais, Congo France, euh, boss Didi Dipumba, toloba toujours Congo France, toujours ezo frapper. Ndenge mo loba kaka Didi Dipumba, Didi Dipumba, Didi Dipumba, hein, Dipumba eh. Boss na biso ya Congo France, merci beaucoup nde opesa biso chance vraiment tokotisaka biloko na site oyo ya Congo France, site ya makasi, site eza moko, site eza moko Congo France. Nombre wana ba site oyo ekangi ba site nyonso. Eh, likambo ya bongai yango mpe ye soki ozalaka na likambo ya bongai ah, biso esi tosali yango likambo ya bongai totika likambo ya bongai nabosani te bourson bukasa fani bongende fani bongende oyo aloba ateli nga motuka fani bongende babikala mingi te na 2016 yango eye bapesi nga motuka epa fani bongende eh, batelefone nazwaki bilamba nazwaki motuka yango batiela ngai merci fani bongende nakobosana te coca cola malolo loris la kongoli ya coca cola nakobosana te mama emilie nzemba mama emilie nzemba 13e apôtre baoyo nyonso basepela na mona mondongo eboli ya nzoto nabosani te cordon na biso frank stemai cordon frank stemai na bakini na poto bukson bukasa bukson bukasa mobali ya pembe ah, bonjour bonsoir na bandeko nyonso oyo bamoni basepelaka na jocelyn mputu mwasi ya pembe jocelyn mputu dipumbe donc ndeti kaka nkombo ya boss na biso didi dipumbe didi dipumba hein? donc euh, napesi bambote na bafanatike na ngai nyonso basepelaka na jocelyn mputu dipumbe eh, mwana ya mama bernadette dipumbe napesi basalutation na ngai na aleyo mandebo na irlande napesi basalutation na ngai na adisha motomètre donc vie na nga disha moto maître basaka Justine Mputu po azala napesi bambote na Magina Lonzoka babi jouaka kabush yo nde okangi kuna na Angola donc napesi bambote na nga na Malaka Diabu ah, bana poto eh? bana Angola nyonso apesi bino bambote eh, oyo ya babulongele actrice na bino bolingaka na j'espère ke boyebi ngai vraiment babulongele eh, botala ngai lisusu eh, na congo france na ye lisusu tala makambo botala ngai na congo france eh, na pièce oyo ezoya eh, likambo ya bongai eh, bolanda babulongele bomonaka bodecouvrir nayeke bolingaka babu mingi eh, esali mwa mikolo bomonaka te botala ngai susu botala ngai susu na congo france bandeko nyonso ya congo france oyo eza bandeko na bino ya kin eh, bino mo bomwaka masolo yango nde ebanditi biso bandeko na bino tolingi bino mingi nde mo mpe bino bolingaka biso na mosika mingi aloba eza nango te oyo eza bord na bino botala bosepela bomoi likambo ya kibongai oyo bomoi likambo ya kibongai oyo nde ebomisa bato botala yango bosepela eteya bino eteya mpe biso bandeko na bino ya basi mingi aloba yango te alain bukasa na france eh, papa na divine mwika nde eza wana napesi lisusu janine ikoko Marie José Ikoko, famille Ikoko Mombale, ya grand frère propre Didier Ikoko, bambote no yango wana, likama ya telefone na ngai, eh? eh 081 081 25 140 49 na bandeli lisusu 081 25 140 49 tigo na ngai ezali 089 71 32 202 non so obengi ozwa nga mo gisele mapata mwana bino ya bolingo yo abimi na ye eh, mbote na bino bandeko nyonso bozolanda congo france eza nga raisa votre humble servante napesi mbote na ngai na bana poto nyonso baolanda ngai eh, na pure vie na ngai gelor omar dongo ingénieur bob na maroc ya yo yango wana napesi mbote na ngai na eric makese na états-unis donc eric makese ya yo yango wana raisa apesi yo mbote epuis bino tu bolingaka kobenga raisa kaka baconseil kaka nde ezalaka obeti kaka plus 243 89 74 71 186 donc plus 243 89 74 71 186 donc nalinga bino trop bonsoir bonjour euh, baoyo bazokota na congo france bande dans monde entier biso bana congo toye donc toye toujours mpona kopesa bino elengi oyo bolingaka toujours epuis kosala bino mosala ya bien oyo bosepelaka nango en tout cas euh, naza na plaisir vraiment ya koannonce bino mambo ya kitoko ekoti donc soki mpena obandi kolanda biso régulièrement bokozala dessus te bokana toujours kosepela toujours kosepela en tout cas likambo ya kibongai oyo so bolandi kibongai oyo bocomprendre ke non makambo tozosala eza makambo moko eza ya esengo eza bina ya plaisir ezopesa conseil ya mabe totika ya malamu nde tokopie vraiment mpona kozala bref oyo alingi abenga juste mpona ndenge ezalaka mwa soutien mwa conseil esika tosali ya mabe tobongisa esika eza que non bopropulse biso tokee mpe liboso en tout cas kozite te partout vous êtes appelez moi au plus 243 85 22 55 197 pour la meilleure compréhension plus 243 85 22 55 197. Bana ke ndenge kaka tolobaka papa baja riel international bino moko bomoni filme ndenge eleki mingi ya koloba eza te bafani na biso tu balingaka biso toa na nsima na bino nazalaka na motu moko nalingaka bwaka mingi eric makese na londres yo oyebi ve naza kaka na yo moko naza kaka na yo moko nazozela yo oningana ningana silva kalmbai naozela yo lodri kalambai naozela yo ve na ngai silva kalambai naozela yo dorote kalambai aussi naozela yo babizu ebele bisika bozali nimero na ngai ezali 082 14 87 301 082 14 87 301 naozela soso elela Bonjour, je m'appelle Kadi Kalambay. Je salue ma mère, mon père et mes frères et mes cousins, toute ma famille, toute la famille Kalambay et la famille, et la famille Mwamba. Je vous salue tous, des gros bisous. G oyo nini G babeza G eh, Dio héritier ibula ekema donc nayebisi bino na Congo France boss Didi Dipumba eh, boss Didi Dipumba Congo France eh, merci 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 vraiment nayebi ke osepela na biloko ya bien mpo tozokotisa nde na Congo France eh, masa na nga Frank Stemay eh, maestro eh, Frank Stemay nakobosana te kobwaka Valentin Matondo eh, Valentin Matondo kantu eh, papa na kimia ve na nga na kati ya Paris parisien ya solo bambote ya trop place ozali babi mingi mingi nde yo mpo na bino akobwaka lisusu bato mosusu te kaka yo nde Valentin kantu Matondo papa na kimia vie na biso moyo ya kati oyo alingi azwa héritier ibula obeti kaka plus 243 89 95 59 158 plus 243 89 95 59 158 omoni nazwi yo kasi na obwaka yo da mama na ngai ye babi bilenge na congo france hein? bato nyonso bolingaka biso balobi bambote na bino nyonso bisika bozwi vraiment libaku ya kolanda biso vraiment balobi mpe so tosala nayebi te so na oloba nini e danger classe catastrophe oko imagine te niki yeyo niki na bino vraiment niki na bino bolingaka mingi makasi makasi kaka nde ezalaka artiste na bino hein? babi toyesu na likambo bongai oyo likambo bongai babi mabe en tout cas vraiment vraiment non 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 nga na osepela te bacomportement wana yango tozoboya yango yango tozosala totalisa bato ke non zala simple komitombola na vie ya na ntina te babi bato nyonso balingaka biso si te mpe towana bato towana posa vraiment ya basoutien na bino bosoutenir biso tolelaka trop na net pourquoi parce que toza vraiment bana oyo baopelaka na mombonda na bango moko sa mombonda ka nde kaboso aloba kua vraiment toza na mposa basoutien na bino ozwi libaku chance ya otala biso oyolanda biso so eloko esepeli so etuti yo vraiment banimero na biso eza wana presque tout le monde apesi nimero so obengi motu nyonso ozwa ye toza na bachief na biso toza na bakonzi na biso so bobengi bango vraiment bokozala décide mpo na oyamba bino mpo na orépondre bino bomeka mpe kosunga biso mosala oyo tosala eza mpasi le mosusu tosala eloko moko boye bomoni biso lobi kuna bomoni biso lobi awa seke financement vraiment ya makasi eza vraiment te yango esala todemere kaka na bacondition oyo mais toyebi ke nde toleli boye tolelaka presque chaque jour bomeka mpe koyede biso bana poto bayaya poto bato nyonso bazala mitema malamu oyo bayeda baartiste oyo babima lelo makasi biso mpe toye toa na mposa boyede biso vraiment s'il te plaît tobondeli bino bambote na ngai na bato nyonso balingaka biso bana poto nyonso mbote na bino nyonso nalingi bino mingi niki na bino ye vraiment nayebi te so na oloba nini vraiment eh, france belgique wapi partout botala nga bozwi libaku olanda nga vraiment je vous aime trop nalinga bino tellement trop eh, babika plus 243 quoi à suivre Congo France biso na bango bango na biso biso na bango ekara molai france.com site ya solo masolo ya danger masolo ya kitoko congofrance.com.